toza awa na kati ya espace Virunga et pas ya Dina Bikembo, Julie Bikembo. Chaque vendredi, samedi, toza tobengisi tout le monde ba oyoka la bonne musique. Donc batu ba outa par-ci par-là na Allemagne, na Suisse, na Belgique. Ambiance à soleza awa restaurant makamutu ya romela la bonne musique to na bambiakawa. C'est moi de base zombie si pesa kusu valeur. Check. Cher ami internet na pesi nombo tebisika bozali bozabon en direct ya Flair Monde HD et dembo yo mwasa mandefu azalara moko na Paris. Dembo mona abso miko to tambolara na ba département o ya France, ba département parisien, ville en ville pona rolakisa bino, pona rolukela bino ba artiste o boyeba bomona boyoka mais bozoatin rosola na bino te. Mais le levement c'est une occasion ya Flair Monde HD ko kita sur le terrain na place ya sala musala. Tous voyez vraiment pour l'interview parce que l'artiste a tellement ébellé. Tu sais, aujourd'hui, le média se focalise sur ba o bazolia, ba o bazomela, mais ba o na nous bazana mulongo, bazo kipe bangote. Alors, notre système, il y a travail et salara kenon pour kende, ko luka, pe ko promouvoir l'artiste o bazana mulongo, ton limisa bango ta présent. Ko ezala moi bien. Merci na abonné na nganya surtout. Merci na Pelé Tanfumu, merci na Guima Samba. Merci na Dongimbi. Bao bazo soutenir nga. Merci na Pibo Munongo R9 depuis Angola. Na Bosanité, Aline Le Bogard na Canada. Na Bosanité, Rodrigue Titemora na soutien na bino. Pour na partage, pour na ba commentaire. Na ono surtout Bosalara. Pour na Flair Monde HD. Il s'agit bongo ya Mbisi. Na bika Mbisi aza l'un des artistes musiciens oyo. Aleka qui a salé mon parcours na Ndambu. Na katia Collège des Nobles. Mais non, monopoliser parole, on a déjà vraiment en plein boulot, mais accordé quand même, moi quelques minutes sur l'année, vraiment, n'engezalaka. Bisi, donc voilà, la CPLI. Moi, ça m'a neuf. Au Monique, Flairmont HD Kitty. Monique, Flairmont HD Kitty. Toujours, Taka Flairmont HD. Oh, mais Simbi Paris, à Debo, moi, ça m'a neuf. Azara moko to chaka binoka to moni kenga che binoka na choka omoni yo ndongo zaona yo za mutu oyo otalaka te ba oyo bazalaki na baya oyo ba utaki ya yo zotala partout ozo valoriser culture congolaise donc boze belé te quoi de Bowembo. OK mais c'est surtout yo ka vraiment ndambu ozo que c'est surtout le logo soit il y a collège des nobles soit il y a yo moko oyo au Sahel biso avant ya poto hein bon donc pesa kusu valeur donc yango ezaka kabilo ezali lolola ngai ngana lela yo malala ngai na lela inyovela foxe mijomola ngana lela debo wembo ngana lela baba ngelinga maladi ya mabe wana biloko oyo na malolo oyo betama na malolo ezatu na ba plateforme ya débat zombisi donc biloko wana ce de to ke ku ya ba collège de noble c'est trop dire to sola na micho carrière solo ya pour ndo sika bibisa ote bon côté on a moi collège de noble gros sauter quand même obligé parce que ça qu'on a au collège de noble wana za ba biloko ya ndeti meranya si ngai soni le lana ye nena madema pembe bona libala oyo mama migolezole kamota kokola anje kopusa na mama torazona venir na biso libala bonne golote. Merci beaucoup ouais, merci donc, beaucoup donc voilà de ton vrai nom toka tout le monde a Mbisi alors vrai nom non vraiment Zaranini bon vrai nom les a débat zombie si pesa kusu valeur donc ba homme sou ba ebi na nenga kokola eza patience makatu patience isusu nyonso eza na kati ya masolo mais débat zombisi jenenge kanga de Bowembo OK siko musique obanda musique de carrière musicale na nganga na Natif Kasavubu donc na banda musique na debe c'est ça o ezaki to agi biso tuna ba masa titi to sa ba parcours na yo leka na et pas afande era ça la génération A venanga mochwa na pesimbote to le kaona après collège de noble nde to agi ovanda to sali pe moi parcours
ti nde pe na kozongi na makambo na nga the best mbutu musique ti leo naza pe awa na yo na kati ya pana Madebo Wembo. Entraîneur ya collège de noble ezaki ndeni ezaki moto amemaki oyo tonde beta biso relatele biso na lisolo combien collège de noble entraîneur nga na collège de noble parce que air biso ozalaki na groupe déjà tobeta basavana dry na imika contre collège de noble ezalaki mwa baconcours moko ya bière moko ezalaki wana savana dry tobeta wana mpe président Sony atika biso lelo molimo ne mpe mana kimia ayaka omona ke etake bato bazana o guerrier etake de bazo travail ndenge ezalaka nde mpe atindaka mpe mutu na nga evala mala cause leo mpe atika biso poso pilato aya mpe aluka ngai banini ntina intégra mpe groupe ya collège de noble ndenge mpe jekendelaka me eyaki osala mpe lelo toza mpe na bacontinuité kaka ya biso moko kwa ndenge makambo ezokendele. sikoyo na kati ya collège de noble okutaki déjà groupe ezalaka to okutaki nano ezalaki te nakuta déjà groupe ezalaka bafrancis bokeli bajamol nakuta badecampo nakuta baya ebele tu bachiko internet na drum bapapa lobanzo babijou base de loya na zaiko masala nga bijou mandungu aa na belgique donc nakuta biso mpe toye tosangani tokumbeli idéologie siko entraîne na yo okotaka lokola danse mpo nayebi kobina mpe mingi okotaka lokola danseur to chanteur te chanteur mpenza mpo oyebi kobina eza eloko eza na kati ya san mais yo moko nayebi te oyokaka voi yango ndenge eza wana tala kaka nayebi yo oincarnaka bato ebele nayebisi yo nayebaka te oincarna tellement oincarnaka bato ebele yango moyen ya kodetecte oyo ezalaka te sikoyo ere okota wana osalaka teste ya chante osalaka te bakotisaka okamba mo bon toutefois ere oyede ya chanteur ozala oza nani fo bayoka yo bayokaka o ndenge deja ezalaki na nzembo wana oyo ya mare agnès oyo nayembi oyembi tout à l'heure ezalaki tema nga na première voix eyaki mpe na masa mo azalaki wana francis abanda kosa mpe première voix vocal ya masa mo wana una ya robara jelingalaka asalaka mama nyese mama lidetekese yeye dema wemo yeyeye amigo felix oye nalela mama obran donc tellement biso toyaki nyonso donc on a parti na bandelaki ezali parti au décamp banda banda deuxième fois yo momoni ke na ke nango na ye sur na première fois biso polyvalent après siko ndenge oyembaki bongo après bamo makambo validation na vandi bu toyedi su na bayaya toyobeta lisusu tokendaki su tosala mal à l'aise disque mal à l'aise wana mais tellement balandelaka yango performant te quoi nde tie osalaka bamakambo mouvement ngo oyo okoma moi nani kadogo ayo okoma longwe kota danseuse ayo okoma chanteuse leader bon ndenge ekumbamaki après biso tobendanaki na biso quoi siko ere okotaki okutaka neti leader no azalaki nani na ndenge bon nga nakotaki leader ezalaka jamul inalaki leader na chante odea azalaki leader etake chef mpona collège de noble ezalaki ya présence soni ye moko nde ezalaki directeur artistique azalaka te directeur artistique ezalaki papa lubanzo na solo mais abanda otya chanteur moko comme chef nde ezalaka na temps wana ezalaka jamour nde bomarchaki bongo tomarche na bango mpe na bana mai toévolue ti mpe mama président soniaki okufa bana mai bafazaki na bango mpo pour le moment nayebi te soki baokumbela ndenge nini kua nde biso yo longwaka avant sonia président nga longwaki avant président sonia akufa nde naki osala mpe chemin na nga siko eloko nini eprovokaki départ na yo en fait na collège de bon déjà kaka ndenge jango ebanda otambola omoi ya biso outaki déjà na babagarre sel ocomprendre bon ere toyomona jango ndenge ezotambola mpenza kuna ndenge ezali mboka bana omona mais siko na norme musicale mpenza esengaki fo tosaka chemin na biso ocomprendre mpo kuna ezalaki baya trop batiaki esprit na président soni ocomprendre ere président ok nde na musique ezalaka fo bobeta musique nde epesa makambo kuna ezalaki soki président soni atie mbongo baya baévolue soki aza te jelali tandis que musique donc fo musique nde mutu ebendaka makambo ocomprendre nde bowembo donc ndule nde fo epesaka makambo donc nde lelo nga na munya prod awa nazosala continuité apesa kusu valeur. Merci beaucoup. Ce qu'on a carrière solo, on a carrière solo. Carrière solo, on a mbala moko
ba sponsor to bandeka carrière solo yo moko kaka. Bon, nasalaki na ba autoproduction. Nde tomoni ba disque wana ya pesa kusu valeur na salaki wana na ba autoproduction nga moko. Après na gi okuta na ve na nga Blaze Wifi. Na pesi mbote Blaze Wifi ve na nga na Bandalungwa. Agi ko chape makambu yebe muto tozaki na kati ya maison wana. Tozaki na massa moi utake pa Fabrigas. Comprendre? Donc 10 match je crois. Tozaki na ye pas zaki na kati ya maison production Wifi. Nde tokumbelaki va pesa nga ba instrument. Apesaki pe momo ba maboko quoi. Chaque samedi na évoluaka na ba kermesse ba bandal tout ça. Donc yem ta cheko maboko. Oui. Après ndo ko sala album na. Donc ye agi okutanga na eloko o ya chenga maboko za mbanga. Mais na ba chanson suna générique déjà za nga moko. Donc mo ndo sali ko wana sali na po ozala mbongo sa banyo soto. Bon, que yo beat ndule ndenge évoluaka ma solo Debo Wembo na ba vena ngai le vertige changala na kati ya DGM wana le ver Roland Kachatale DG à DGM na ba vena nga ba Michon Molai donc nazala ba vena nga Kokombu Nzama donc bango ba banda soutenir vena nga Kokombu Nzama azali na ba Afrique du Sud motema mère Manda Azayo Changa Maboko tout le temps, na Salo Keboline, Françoise Kebo, Sele Kebo, Coco Konde. Donc, bango tout babano soutenir Ti Makamozo Mona. Pesa Kusu Valère, ezaki combo album. Ouais, si je comprends bien. Pesa Kusu Valère. Combo orchestre na yo ezaki. The Best Mbutu Musique. The Best Mbutu Musique. Yo moko fondateur. Nga moko président, nga moko makambu nyonso. Mais nazaki na ba chef d'orchestre bazati lelo c'est da base. Basiste Ridi Solo, azana côté artistique, nazana donc ba secrétaire Medi Bissala, Fred de Moula. Yo chigo orchestre na kini yo epoto. Oui. On comprend Debo Wembo. On moni Debo Wembo. O chigo alors voilà, o chigo entreprise na kini. Mais yo na poto. Oui, mais oh, calculer ba serimo viva. Viva avait beaucoup là yaka zwaka tana poto. Non, yo fait beaucoup la photo. Non, yo fait beaucoup. Tester atikalaka. Ezaba histoire. On moni tester atikalaka kumbelaka viva. On comprend. Hervé beaucoup là yaka. Ezara na ba cadre ba découverte. Pour on moni musique na biso fonza na ba norme. Pour ba valoriser yo. Pour ne tozaki wana na ba kini na yaki nanga na ba condition tout o esenga artiste azala. Leader azala. Ouais. Verkile. Mais vous leader. Injangolo. Li solo forme ma solo nenge kendaka mais yaki ko senga ke carnet d'adresse fe vanda yo yebi Wembo esenga siko na ya nakutana ba vena ngai obwan nakutana ba vena ngai pati mu bengalesie bleu nakutana na ba mara echele obwan nakutana na ba vena ngai ebele o baza ba Julie Bikembo obwan nakutana ba Madina Bikembo na parc Virunga donc nakutana ba vena ngai ba chanteur a Mwindu. On comprend, assez Mila. Au moins que c'est le nom n'a Debo Wembo, moi ça m'a fait chaud. Nakutana mutunanga Rodriguez. Rodrigue Temoka. Grand frère Aurélie, maman c'est. Talaka Timba. Au moins que le ça la bien. Nani globali sus toi na kati ya popo baka. Na kati pe na kati ya France. Na Panama. Mais si vous avez comme ça, ouais. Si vous gestion orchestre na kin, ozo gérer en bon, toutefois, nana bango tozarema chombo na chombo, ba bureau pe zali, ngamoko pe la soutenaka idéologie, ozo ba répétition ça la maka. Ba répétition ça la maka, ba répétaka na l'Opori 57 et pas Fred Aboula siège zali, ba ya ba chap ni esprit bolenda. So c'est bon, c'est le contrat poto ayo beta na poto ton. Bon, même pas. Bango bazo évoluer kaka the best is the best. Maintenant ba contrat beta. Non, pas de souci. Ouais, donc poto ezala tête the best résistaka. On comprend ba contrat ezali te bango kuna so bazo ba contrat bakenda robeta. Bakenda robeta ba tosola ka. Donc erreur au collège de noble ndo sala yo sala ngo. Non. Yo tika bango ma question contrat ezali. Ba kermesse ba fête. Donc na PCP sous fondation Maman Denise Nyakero tala kaka mbote. Ah yo a carnet hein. Donc fondation Maman Denise Nyakero Maman Cathy Mère Lydia
na bosani te Hortense donc venanga papi Tambwe liso ya mama mokonzi o asimbi penda kota mama Denis donc fondation eza ya biso tout le temps mouvement ezalaka défendaka o ezali ba manifestation fondation donc tozali mouvement ezali ta suka savubu vous comprenez pour rien mona po na masola ndule biso nde kasavubu nde makambo programme être franco luambo kasavubu on prend KV donc John Poi Vicky Longomba kasavubu on prend Diego musique donc ya belé donc bazali on prend donc ya on peut espoir oh mais ngamona mbila yo mona ngandeni na mama na soda de Bowembo biso do bamala mbila tito bima a to ateke o mutu mo asela ge o passeport o mutu mo orchestre mo boto na banyongwa ba ni ya ba leader mo pona ya poto ngamoko o bwa na idéologie ngamoko leader de bazombisi au moins senga to koma boye po batembe sila ba respect zala au moins bato belé balobaka na bango mais so zongi na tout le temps fait moi koloba petwa na bimisela ka passeport Pechu wana na mema mikili ekoma boy mais biso to na ba programme ba tuté to bunda na ba infopexio comprendre de Bowembo OK donc siko évolution ya album album Valère pesa kusu Valère bon na photo awa promotion nango elala promotion moni nenge jango kendelaki pas air to na tokota ba promotion boy to bimi koto oui poto to mikili tellement ya kilo mo ya show na ko ozana kanga esprit omoni eloko no mwezalo wa mwana na yo moko obokola ye ndenge moko te na badinso otiki babokola oh bon donc ezosenga nga moko nazala nazwa makambo na nga na maboko ndenge siko naza awa lelo na obeta siko love story ona oyembela mère na ngai Clarisse Bunga na Lausanne motema papa Carlos Bunga po aza na fondation na ye la main qui donne donc yango nde ezobima o lelo Paris bamona rumba yango bozala ngo na contrat na munya ouais na munya production donc tobeta chanson wana eza isusu na coupé décalé nde na beta mbanga si omona esika bakalinga mbanga te nani amona esika bakalinga mbanga bangeliyabaka na boya bangelabama na boya debowebo ezanga mbanga donc babiloko ezali de Bowembo ozo comprendre bon toutefois bazozwa love story on a embeli mère nanga Clarisse Bunga na Lausanne bientôt là pour déjà ba travail esilaki venanga pupa mystique yem tabeti ba guitare wana ozo comprendre donc bientôt là boyoka rumba po biso za rumba malgré fenga ko pumbwe ko bina mais musique congolaise moi douceur pesa la moi bien obina moi lipeka mama yango wana taka de Bowembo nda kinda nango moi blog wana ça moi bien donc il veut nanga koko mbunza masimbi penda mère man na ndenga système ba rumba wana kilo on comprend ya ba rumba bala mitete na sir tozano na studio oyoka makambo ndenge ezokendele kwa OK ozosala oza na studio neti lelo ndenge ozomona alira barumba ndenge ezokende ba album oyo pe des fois interprétera komona ba texte na bango est-ce que eloko nini yo ye na ngo ya sika o corriger rumba o tozela na studio pa na ko corriger c'est trop dire soki na komi oloba ko corriger komi on dit qui orgueil on comprend parce que na makambu to ezana bato pe babandango na bato pe tokuti ndenge ekendele ezaka ke nako ezaka moi implice susu na musique congolaise oyo bino moko bapandisango boko sala moi na ba analyse na bino comprendre que eloko intel ayembaki débat zopé ayesu ko bakisa mo eloko moko boye oso comprendre moi place bango basalaki on dit débat zozangi tiango oso comprendre parce que donc to ya na musique ya ba orgueil biso to sa musique oh faut na respecter tout le monde oyo toyokokuta oyo mpe baza déjà na monteur à marche ozo comprendre biso towana ba musique te ya koinsulte bato to ndenge tutu te wana te donc sikoyo ndenge oza a na Paris oza na collaboration na banani oyo eza ke bazosoutenir yo par rapport ya visibilité ozomona mboka mopa esengaka kaka mwa motu moko boyebi ke nadiembelaka mwa vie na ngai moko ya mboka liboso
ezo abanda miziki po miziki oyebi da miziki oui koyemba oyebi da koyemba mais collaboration ni osala wana mwa mutu moko aya poto kala oyo azo quand même ko baza kodiembela ozodiembela par rapport ya visibilité no ana Paris. Ouais, dans le sens que ndeti collaboration na ba artiste musicien. Bon, na ba collaboration na na venanga chanteur à Moindo Asemila oui. Grand frère na ngai o atika ngai te o toujours azara na ngai libaya direction ya musika sika maestro donc wana penda grand na ngai ya de okela mi composer ba ve wana ba batika ngai te ndeti ya musikle yem tu penda ça moi ba direction kende boye sala boye na chanteur à Mundu donc poupa mystique donc toza benda na bango parce que faut qu'on respecter ba banda masolongo liboso quoi malgré moi la mukabeta mbunda bakolo pe babinaka mais to wana bango lelo kende zawa chaque samedi vendredi ezaka que non na parc à Virunga na Satsel pas Jili Bikembo Madina Bikembo nde kuna za place esangisaka pona cadre ya entraînement quoi au Pantanteke donc ça la bien quoi. Ok. Donc, ok, voilà, Suko, yebisa biso, relation no tigala nango na ba ancien collègue na yo. Orchestre déjà Zebes c'est nango déjà wana wa patron. Donc wa to retourna ote parce que bango tu bazana. Suko relation no tigala nango moi quelques contacts tigala nango na ba ancien collègue na yo ya collège de Nobles. Bon, toutefois na yebi ke bana mai pe ba bosser ba zong sa collège. Ah ok. Ba sala new collège. Des camps on appelle Siembote. Voilà leader Kadogo, c'est ça? Kadogo a kufa pe déjà azong sa molu me pas kolo. Kadogo pas kufa? Oui, Kadogo pas d'ailleurs après der liwa ya présence Sony Kadogo pas d'ailleurs ka Jamoul ye mutazali akumbela bango bayaya na yebi ke baza pe bazo évoluer bien biso pe koto tozo bunda bitumbango ndenge zo kendele avec bocacité à Adam Bungu, premier être vivant, Bretel Ngumbu, Gabi Ngumbu, donc Joli Ngumbu, famille wana vraiment pe bati karanga ite, bango pe basimba masolo, na ebike j'ai penda de Bowembo, j'ai ça bien, match ça bien. On a confiance j'ai bien. Biso bambilati. Même toi no mona rabaya muso mona rana bae biso ata mukuse o teti ba zombie si guerrier donc si to bima pe ba mikili bandimate bandimate on comprend donc nebina nous confiance au mabele na nga kasavu ba pesa ngai on comprend ponga mana natif akave bitumbo na bunda ngo pona kasavu po talaka ga ke dernièrement to zo pouvoir na biso ba autre zong c'est la biso ngo pas falia. Est-ce que vous avez le pouvoir? Oh, mais vous comprenez. Oh, mais pouvoir na biso ya rumba au moment que fali eraki na inde 3. Ayo na disque d'or ya Franco. Ayo zong ça pona nzembo ya Franco. Oh bon, mais pouvoir na biso de bandaki bala cave yango wana. Oyo ba commune musu ba non ba bandal. Te bango bayibaki bandale yibaki badoni no po so tali wenge bima wapi e ma di bambo mate wenge a premier disque na bango basala ngo na studio ya Vertis na Kasavu babima wana donc yango wana pesa bino droit yoka babima wana disque na bango bana bandal balinga boete hein oh bayebi histoire tala omoni Kasavu bekota tina bandal presque Kasavu ale mwela linga boete bandalungwa bayebi ke Kasavu ale mwela linga boete nde badondo na bango leader la dance montana linga boete ayebi Kasavu bouve na la dance montana ayebi bien Kasavu dieso la London talaka surtout siko tal siko ndeti na agence penda fret ya munene oye kagi na marcade wana oye simbi Paris dieso la London mona Kasavu makasa mle koma la dieso la London makasa koma la dieso la Chika Lukau ba Francis Bozo ba Obed Gattuso Gouv so songi boy donc Kevin Ebende la force qui crase. Okay. Donc, tout le monde a pouvoir na biso. Ok, voilà. Et là, il faut chango de boyembo katangote. Te la katate. Fallait qui gozong c'est déjà pouvoir na biso. Non, fallait abotoli. Aya qui gozong ça. Ya Kasavubu. Somoni elo repese ba disque don temba. Yo go benganga na zuwe mama. E pa izuwa ya lokuta. E pa izuwa ya biloko. Aputa kingara yango.
likambo moke mosala koboma biloko ya ndako oyo bengo kabase le pamba te kabasele te oyo bengo kabase po mikolo nga naoso la vérité na bacope na bango wana okabasele o nani soki dubai soki biso oza te kanga dubai biso toza ke biso toza soki elmara asali makambo ya kitoko bravo cheta jésus de nias bientôt là yu arena fabrigas auto kozala na casino wata la scène côté bina filé côté mutu nanga kutu de prix kipomba ya bina filé za nini te o chi bina filé de bango tu baza bato bawela kati siko biso bon wela OK na ndenge wela 1 numéro 1 2 3 siko biso doza numéro 1 dans le village numéro boni boko boni bona lingo kosanga boye numéro 1 za nani numéro 1 ya nini ya muziki numéro 1 ya muziki ya papa Wendo ben wena la musicien te hein Wendo la musicien te bino bo se trompe pas oui Wendo Colossal za musicien te oyo kisango na kanza kisasa ayiba parce que anayi balabala oyo kisango banguni abakoti azaka musicien te moko na moko batamatera vimbwa ngubu oyoki yango ekomi elima obuni na ngolongolo loko akanza mutakomisa Wendo musicien azaka loko akanza komisa Wendo loko Wendo azala loko azala te te eza par rapport à âge mais Wendo atika jamais ozala musicien nayebi te mais nga noyebisa yo te nayebi te vraiment Wendo atikala kozala jamais musicien premier artiste musicien te bah oui c'est vrai histoire oyo nayebi te vraiment ve nanga koko mbunzamba soki mpenda histoire yango vraiment grand prêtre Wendo grand prêtre te kaleka musike bana bakale Jeff grand Calais Jeff Franco Demiama docteur Nico ba numéro 1 bango wana kasi bango so na komi ochao na koti na ba polémique wana pardon biso so ndenge mulongo boy ndebe oza na mulongo net na ozo boy siko numéro 1 zaka nani ne ozwanga numéro 1 zanga nga débat zombisi pona oloba nani po nga ne numéro 1 OK concert ebeta samedi toza na scène musicale avec Héritier Watanabe omonaki atterrissage na na Gare du Nord message to commentaire na ezani en tant qu'artiste musicien na souhaiter kaka ba bonne chance na Wata parce que ça bon tonton vrai jeune moko sur la bien esprit na ye penda o aya nango na musique donc eza bien aza courageux aza pe a libéraka aza mutema polele Wata on comprend pour esprit o Wata za nango yana ba jeune ebele te donc Wata za muto azaka social donc ils n'ont sepela batu tout eza valeur ya drapeau na biso ya Congo tout le monde azala etala te Warion Gaulois nani te to soutenir ye parce que eza drapeau na biso mboka mais conseil gratuit ga on a pesa totorina ya tembe etake débat zombisi guerrier ga lokola yo kima ba polémique mike kima ba polémique zonge héritier penda kala o asel sa mutu o porte-monnaie magique ouais yeku mamba mbongo bosana po mbongo kutu eza kote na oh mais yako kima kaka moi ba polémique mike quoi et ça la rapenda bien te na carrière à mutu parce que so tali na ngambu ya ba Gaulois bato pe balinga héritier baza na ngambu ya ba Warion balpe balinga Wata baza na ba spiritas pe on comprend il y a ba spiritas musu baza pe pour faire pour fali donc yesiko faza la akimelo ko wana azala bien pour eza musique et musique na biso ba polémique on est tonga nango musalati. OK, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission donc bambo te soki ezali na message donc obi ko dans studio déjà bambo message pour na bato bolanda image oyo message eza pour na bato o bolanda image oyo ba travail ezo continuer oyo kolinga chanson Debo Wembo aza wana po na bato oyo bazo kochenga Debo Wembo azali Ashmont ezali penda place o bato bazo kochenga kende boye solo la boye so moi to sola pembe tout droit boyeza babokasita ba Debo Wembo nde bazo diriger biso quoi po biso lelo soko ye naza na munya prod Debo Wembo azawana bango bazo coacher donc yango monique éducation na biso eza na normal
Donc éducation na biso eza normal vraiment ezokende ndenge esengelaka quoi. So na opesa bambote napesi mbote na Nathan Siblim konza iPhone Mika Mbiaka Dido Wasenga Bula Rouge Japon Eli Swagi na Bosanité ba Master tout Jikanana na Château Rouge Venanga la Zamanta
Vechiko na kati ya Château Rouge, Diego Musique na bosanité Guy Laredo. Donc batutu o balingaka biso Bonapoli Lupemba venanga Bonapoli de la Poli Lupemba kitoko tozali ensemble quoi de base Chéri Chibangu Chibambalo Chéri Chibangu Chibambalo venanga Bambalos. Ouais. OK, na bosse question moko na mona ki samedi te, qu'est-ce qui s'est passé? Na staff parc Avirunga. Bon na parc Avirunga on est anda kuna biso. Le boss Julie Bikembo Madina Bikembo on est anda ku place to kutanaka. Donc na bosani kutu na bisa ba mélomane ya la bonne musique. Vendredi tozana na parc Avirunga avec Tchétché de Bal. Samedi tozana yemo ko chanter à Mundo Azokala Mongongo grand prêtre AC Milan ayema mingi. Donc Achoka donc tokutana na bana Saint-Denis tokutana Saxel donc biso tout colonel Braddock na bosanité donc Mara Echele donc Patimu Benga Babi Echele famille Echele Mobimba tout na bosanité kwa tozala wana bambote sili bon bambote ezali trop na nuluwawu Tete Bisalu Eric Mana Eric Zokere na bosanité Kinda Mondani apôtre Josué Mbondani, la bosanité apôtre Dodo Yunga Binotu Toza Basomba Nzembo donc ngana to kabwani donc merci vraiment excusez ngandi na kacho mais Basomba Nzembo pour libanga esenga pe bayo kango na racha chant oui donc voilà émission za bien mais oh linyaro libanga fa na ma kitoko moi dimanche na palais asombi Nzembo pour yo kango libanga njambo na bien on comprend on laissinga Debo wembo laissinga na kolela lokola bébé inga na kolela lokola nyau Ok, merci beaucoup. Donc voilà, on est à Kibongo de base ici. Donc vous êtes vraiment en plein travail. Merci d'nous accorder biso temps oyo. Merci de m'abonner dans l'agneau surtout. Continuez toujours. Il y a Rosala fidèle na kati ya Flair Monde HD. Bon, ça l'a toujours connecté. Beaucoup on raté ba news té parce que actualité ko kana raté parce que biso photo bisara ba maya sika tous les jours. Donc ko kana raté parce que on est à moi ça mandefu. Elle n'est pas comme toutes les femmes. Vas-y. Bodrigue Makanda, Ige Gérant, Mère Nanga Manda, Philippine, Awaguchi, toujours ensemble. Grand prêtre mère, Françoise Kebo, Selo Kebo, tous ensemble. Adela Toko, El Tangilima, Yadeli Mandos. Ok. Donc, merci beaucoup. Merci vraiment. Il y a le qui est déjà à lobby. On a besoin de la disque. Vraiment au contacter Bisso. Si vous avez une remarque, toujours dans le même numéro, adresse mail les gens vraiment. Merci à toi Pellet en fou pour le partage. Merci à toi Nado Ngimbi. Merci à Fiston Mouela en direct à RDC. Merci à Rocky Massamba da Silva. Merci à tout le monde. Vous avez toujours connecté na Flair Monde HD. Vous allez dessus. Tout le monde pour na Mbaliasima. Merci beaucoup.
Merci. Merci.